Kivuka kyantimanti afelika dyampa difinamene tungwa kabu dia bakeluba uluzorora batanda wakubutuleno makanda mava musoma vutuka yotama osawenina ninga masina makikulu kongoja bakongoja vutuka kongo uluzorora batanda wakubutuleno makanda mava musoma vutuka yotama osawenina ninga masina makikulu kongoja bakongoja vutuka kongo Afrika ya Afrika ya Madina tuwa Afrika ya Madina mene tuwa Afrika ya Afrika ya Madina tuwa Afrika ya Efi ambaya mbita keti mana kukongo Ipanza kya kongo ye kivuka kya ntimanti Efi ambaya mbita keti mana kukongo Kongo ya bakongo ya vutuka kongo Efi ambaya mbita keti mana kukongo Ipanza kya kongo ye kivuka kya ntimanti Efi ambaya mbita keti mana kukongo Kongo ya bakongo ya vutuka kongo Afrika ya Afrika ya Madina tuwa Afrika ya Madina mene tuwa Afrika ya Afrika ya Madina tuwa Afrika ya Zakuna ndantuza zosira katulwa Uluzololwa batata makungu tuleno Sikumira zone za kwanza zinatungwa Yevuka na mukivuka kya ntimanti Zakuna ndantuza zosira katulwa Uluzololwa batata makungu tuleno Sikumira zone za kwanza zinatungwa Yevuka na mukivuka kya ntimanti Afrika ya Afrika ya Madina tuwa Afrika ya Madina mene tuwa Afrika ya Afrika ya Madina tuwa Afrika ya Madina mene tuwa Sikumira zole za kwanza zinatungwa Kongo kwibaka ngubengela kuvanguza mi Oyo makatanga kivuku bangi chwapa Kasaimu kivuka kya ntimanti Sikumira zole za kwanza zinatungwa Kongo kwibaka ngubengela kuvanguza mi Oyo makatanga kivuku bangi chwapa Kasaimu kivuka kya ntimanti Afrika ya Afrika ya Madina tuwa Afrika ya Madina mene tuwa Afrika ya Afrika ya Madina tuwa Afrika ya Madina mene tuwa Matondo. Matondo mingi, bama batata bandeko balandi ya Congo Bololo.
tala biso wana toye lisusu bon moment sano encore na tongo na après-midi ya lelo pamba te tozali na ngonga ya zomi na misato na miniti mitano engi koloba ngonga ya yambo na miniti mitano ya nsima nzanga. Bama batata bandeko balandi ya Kongo bololo topesi bino banso bayenge bambote pe balosako na bino banso ezali wa bino molobeli mbuta bopele bobala elingi koloba malamu koloba. Lelo ezali ya solo mokolo mwa lomingo mokolo mwa zomi na libwa ya sanza minei mobu ya koto mibale na tuku mibale mokolo mwa lomingo mokolo mwa eyenga mokolo oyo bama batata bandeko bakolonialiste bayaki kokosa vraiment baimboka ete ezali mokolo oyo nzambe ya Pungutulendo apemaki pona bango babeno nzambe ya Pungutulendo asali mikolo motoba alors alembi aki kovanda na kiti ya goigoi akei kopema ekino lelo ya bama batata bandeko balandi ya Kongo bololo bandeko na biso ya basi bandeko na biso ya mibali bilenge bayaya bakulutu bango tu bavandeli lokuta na pe bandimi lokuta wana alors bakolonialiste oyo bamemelaki biso solo mpena masolo oyo bafandaka boeti balabia bakoko na bango basalaki mosala kitoko ya kolalisa solo mpena tuka baimboka pongi bama batata bandeko balandi ya Kongo bololo. Alors yango na tuka biso na Kongo bololo toyaka na mokolo yango lomingo mpona kobrise bachaine wana mpona koyebisa baimboka ete tala mokolo wana eyenga oyo bakolonialiste bayaki koyebisa biso keno ekute ezali mokolo oyo nzambe ya Pungu apemaki afandi na kiti ya goigo asimbi mopanga. Alors tokoyebisa bango tala eza lokuta nzambe na biso a Congo le Seigneur a Congo oyo akeli likolo na se oyo atonda bolingo apemaka te ye azali omniprésent omnipotent bama batata bandeko azalaka na temps kopema te po soki apemi mokili ekufi ye apemaka te wana eza lokuta monene omoni ezali nzambe oyo azali moto aliaka amelaka asalaka soki auti mosala alei alembi afandi na kiti ya goigo apemi donc bango nzambe na bango ya bakristianize ya bakolonialiste oyo bamemela biso donc azali nde moto aza nde moto mpo moto alembaka ale asali mosala afandi alembi omoni bakarakteristike ya nzambe na bango bamemelaki biso me nzambe ya bakoko na biso oyo tobengi le Seigneur a Congo nzambe ya Pungutulendo na ndenge bandeko na biso bakongo babengaka jamais apemaka akofanda na kiti ya goigoi te aza toujours omnipotent omniprésent omniscient bama batata bandeko ya Congo bololo aza koveye na 4 coins nyonso tu ya planète terre aza koveye na 4 coins nyonso tu ya univers bongo ya kolala sikoyo univers etikala na maboko ya banani voilà nakanisi na esika oyo omwake peut-être ozala mwa mokomboso moko boko comprendre te mais soki ozali mpena moto azali mpena na bongo oyo erita solo mpena atuka bongo ya le Seigneur a Congo okomprendre mbala moko ya matata bandeko yango ngai na koakompagne bino na lokuta wana te oyo mokolo ya lomingo ezali mokolo oyo nzambe apemaki na koakompagne bino na lokuta wana te me biso toyaka mpona kolamusa bino kolongola bino na lokuta wana bamatata bandeko voilà bamatata bandeko balandi ya Kongo bololo totie wana wayazaki ma parenthèse tosali totie nano pembeni tozongi sikoyo na mama na masolo. Mama na masolo ezali nini bama batata bandeko balandi ya Kongo bololo toza na Kongo dietu awa na mesa ya Kongo bololo Kongo dieto koto mine na kamitano na zomi na libwa bama batata bandeko eza na mesa na plateau ya Kongo bololo écrit par qui? Par le grand maître du monde ancien tout moi na Nzambe de veiller silencieux des cœurs de l'Afrique mavimba kosi bama batata bandeko toza nangwa comme ça totangela baimboka tosala ni analyse bongo bama batata bandeko tokoya sikoyo
koleka lisusu na mwa introduction bama batata bandeko après tokoya koboucle masomo na biso mapoko wana na après-midi ya lelo. Awa bama batata bandeko balandi ya Congo bololo, les forces de défense du Congo central ont envoyé le Congo central. Voici les conditions de paix exigées par les mandats. Vous voyez bien, très bien. Bah, force à défense, bah, Mikengi, les voyants combattants, il y a libération, il y a Mboka. Parce que c'est un peu quoi, vous voyez, banane lo comme quoi, ma tata bande. Tika na bon mana mala. Tokoya bezani. Mboka ya Congo, tozalaki na occupation belge. Bande kuna biso na kat na mouvement ya Abako. Ou ezalaki kotambusa masoro peda na buta Kasavubu. Papa ya poyo Kasavubu. Obo benga na koma papa ya Justine. Mbuta Kasavubu, le premier président de la République démocratique du Congo. Bango bato babundaki basalaka masolo yo pona ete mboke kangolama. C'est lui l'héros national. Lumumba te. Puna nini bato baza babizengi bo ba mata tabana. Excusez nga ko utiliser ka ba terme oyo parce que er moko epesa akanda et c'est ko utiliser ba terme oyo po bato ba ko kana ope ko sosoro. Bolo bata na Congo bolo wana utilise le terme trop dur mais oui parce que devant océan ba ya ba ignorant et c'est ko utiliser ba terme ko lamsa ba ngoma muke. Lumumba n'est pas héros national. Lumumba yebaki makambo ya indépendance te. Lumumba badaki ko s'opposer na makambo ya indépendance s'il vous plaît. Lumumba c'est qui c'était motete la moto ya Kasankuru. Yebaki na makambo ya indépendance te. Revendication ya Lumumba ezalaki nini? Tokenda komelaka mwa nkopo ya lotoko na bamindele esika moko. Tokenda kosakana kana babare esika moko na bango. Tozwaka bilenge ya basi ya bana na bango ya basi ya kitoko to bimaka na bango to binaka malinga na bango esika moko. Voilà les revendications ya bato lotoko. Mais tandis que la revendication ya Mbuta Kasavubu, le droit du premier occupant. Et quel est le droit du premier occupant? Ya ko s'approprier mabele na yo. Likimpuanza, l'indépendance, c'est-à-dire que bino moko botambu samboka. Voilà les droits du premier occupant. Et nous sommes les premiers occupants. Bien sûr, tous les premiers occupants, tandis que tout simplement envahisseurs. Et sengeli to mekano kososo. Même bato bakena na bakelasi ya minene, balobi batanga ba université, basisa bakoma ba docteur, bakoma ba master, mais ils sont incapables de prendre certaines choses mais sengeli ka to pesa bango cours. Alors, c'est les droits du premier occupant. Pour revendiquer, donc, Kimpuanza. Alors, Mbuta Kasavubu, c'est lui qui était, donc, le grand leader qui a revendiqué le droit du premier occupant. Mais tandis que Barumba, non. Barumba revendiqué, n'est-ce pas, droit à comme un copo, na mindele. Droit à kokena kobina malinga, na boîte de nuit, na mindele. Droit à kozwama bilenge abasi, à mindele. Donc, voilà les droits. Ya bango bandeko revendiquer. Donc, moto aza ko revendiquer ba droit ande mwana ko benga ero ndenge nini. Et tandis que moto avandaki a revendiquer ba droit ya biso o lelo toza ko se réjouir yango bien que tozino qui pense à solote alors siko bokena kotia ye bo tie na oubliette. Mokolo yo ba empoisonnaki atikaki biso. Journée eza journée fériée. Mais c'est un crime. Mama tata banga. Tandis que moto a revendiqué qui droit ya kopo bino botie héros national mokolo ya atikaki biso botie yango sikoyo mokolo jour férié. Donc voilà, Lumumba n'est pas un héros national. Moto akomisaki Lumumba héros national ezanani. Ezali Mobutu master na ye. Mobutu c'était master Lumumba. Baba na yena kokena na ba boîte de nuit na komela ka malotoko, bongo na bongo. Asaki master na ye. Yongonaki Mobutu atekaki master na ye pona ete azwa bokonzi. Monetango Lumumba bazo komema ye na motuka atali Mobutu master oteki ngai ateki master na ye. Alors pona ko zipa bato miso
akamati Lumumba atie a proclamé héros national. Mota proclamaki Lumumba héros national za Mobutu. Et c'est to yo bakaya. Alors ba mama tata bande ko bana lisanga timati. Lumumba akendaki koyeba makambo yo tango bakendaki na Accra et pas Kwame Nkrumah, le grand panafricaniste. Nde ake koyeba makambo wana. Parce que Lumumba c'était un agent ya bakolon. Yango batiaki ye mukunzi ya mouvement national congolais ou ezaki mouvement national catholique. Bakamati batie. Tango akei kuna abaloli makambo azongi bamama tata bandeko akanda ezwi ba colonialiste. Babi non, biso totiaki opposa o revendiquer droit ya ba premier occupante. Alors yango mona ki kanda esengeli ba assassiner. Ba assassinaka ye. Donc voilà bamama batata bandeko tango kolia na diable zalaka pe na likaya molai pona ete tango ya kolika aluka tobola yo sozwi des avances so ozana likaya mokuse mawa trop bamama batata bandeko. Et ce qui s'est passé avec Lumumba. Ouais, bien sûr. Il faut comprendre ma caméra en retard, mais c'était déjà trop tard. Alors, ce qui te koloba héros national et ambo canabiso, la première indépendance, ils allaient Mbutaka Savubu, héros national ambo canabiso pour la kimpoanza ya solo, bama tata bandeko, ils allaient donc Fumu Kimbango. C'est Fumu Kimbango qui est donc le père, donc l'héros national ya Congo. C'est lui. Parce que Congo est sengeli ko bunda na molimo, ko botolo bato wana Congo na molimo. Et c'est ce qu'il a fait Mosala Oyo Mbuta Kimbango, Asaraki Fumu Kimbango Asaraki Angwa. S'il faut parler des héros nationaux, on peut parler que de deux personnes. La première personne, c'est Mbuta Kimbango, Fumu Kimbango. La deuxième personne, c'est Mbuta Kasavubu. Les autres, c'est la foutaise. Kwa kolobela biso ba tolokola ba Laurent Désiré Kabila ba memeli biso ba tuti Rwandais na mboka boti héros. Bon bozana mutu loko ya bakoba ou bien bozana mutu loko ya bato. Donc monsieur Laurent Désiré Kabila c'est vite un traître. Lokola ndenge tozomona ba Tilombolelo. Lokola ndenge tozomona ba Kingulelo. Lokola ndenge tozomona ba Makila lelo. Ba Bongongo lelo. Ba Tundu lelo. Ba Lisanga Bonganga lelo. Bongo na bongo ma tata bandeko. Alors esengeli ba imboka baye baka kobeta histoire na bango. Pour ceux qui histoire betami malamu wana tokoyeba kotambusa mboka. Et histoire esengeli to beta yango na bosembo na NT na esprit partisan te na bosembo. Ono parce que nga naza mo Congo te. Alors donc nakoki kondima te ke Kasavubu bazalaki héros national ya arevandakaki droit ya indépendance ya mboka. Mais il faut zamote en mabe. Oh non parce que nga naza mo Congo te nakoki koloba te ke Fumu Kimbango azali donc libérateur ya Congo. Il faut zamote en mabe. Mais un homme juste atiaka makambo na juste valeur. Oh non! Biso yonso tout obundaki pona etumba ya indépendance ya Congo lokuta waya. Mais tango bandeko na biso ba Congo baza koloba le droit du premier occupant. Bino botelemi biso bangala. Bis bikolo mususu. Totelemi tolobi non. Neni bino bozo réclamer l'indépendance. Hein? Bino boyebi ata ko sala mo tonga te bozo ko revendiquer indépendance. Tokenali panda to kolia li panda. Tokenali panda wapi. Donc biso to banda ko yeba te makamotali indépendance. Voilà la vérité ba mama tata bando. Soki ba ninga basali kamba malamu et sengeli vraiment ba mama tata bando ko pesa bango salute. Pe kotombola bango. Mais ate ko kitisa bango. Alors, lelo yo bama batata bandeko balandi ya Congo bololo. Devant la deuxième occupation, colonisation,
ya noir sur noir parce que lelo esengeli toyeba mboka ezali occupé na banani na coalition Tutsi. Et ces coalitions Tutsi bazali bana bitinda ya Occident. Bapesi bango ba moyens financiers, ba moyens matériels pour na occuper biso. Et objectif na biso ezali le massacre de notre race. Tous allez occuper. Et tout leader politique oyo ayebi te ke mboka ezali occupé, c'est un faux leader politique. Et tant que mboka ezalaka occupé, la seule solution à ça les ezali nini? Kobengana l'occupation. Vous ne pouvez pas avoir un état de droit dans une occupation. Mais c'est Lombo, tout simplement que un petit traître, Mourouba. Moi, na mosala ya occupation. Moto a signé deal, c'est-à-dire les accords secrets, na ba occupant, pour ba perpétrer donc Kokonza biso. C'était un grand traître. Donc on ne peut pas parler d'un état de droit dans une occupation, s'il vous plaît, pour les journalistes. Tant qu'on a eu un mongo de Basankoso. Mais vraiment, il peut s'en avoir pitié. Et puis, au moment où on a vendu qu'on a biso, Bazako pesa pe éloge na Bosembe, Bazako apprécier qu'il est intelligent, mais ce qui fait que vous êtes tous de la même façon. Vous êtes dans la même catégorie. Les gens qui ne réfléchissent pas. Dans un pays occupé, on ne peut pas parler, n'ose pas, d'un état de droit. On parle dans un état de droit lorsque vous n'êtes pas occupé. Le Congo est occupé par la coalition Tutsi. On ne peut pas parler d'un état de droit. Bah élection ma pour Améléki, il y a le Kouta, il y a la fraude. Bah députés surtout dans l'Assemblée nationale, dans le Sénat. Ce sont les gens qui ont été nommés tout simplement. Mais comment vous pouvez parler, n'est-ce pas, d'un état de droit dans un pays occupé? Soyons un peu sérieux. Mais non, mais il y a un pays qui est occupé. Wapi drapeau, il y a Rwanda des accords pas. Mais, mes chers amis, l'occupation ne veut pas dire tout simplement drapeau et pepa. Tala moto babengi Rugwiza, c'était un tout Rwandais. Mais, azo sala na mboka na biso. Aye na mission ya occupation. Mais tala tanga tiki biso azongi na mokila molimo na simu Kongo. Bake na ye kolela ye wapi. Na mboka na ye na Rwanda. Mes chers amis. Mais tokoloba na bino totalisa bino na monoko nini po boyeba ete mboka ezali occupé et que tango mboka ezali occupé, on se bat pour na kolongola occupation. Et ba imboko ba yebi ete mboka na biso ezali occupé, ba ko s'identifier na un leader charismatique. Un leader qui se bat pour na occupation ici là. Mais tandis que bino ba imboka, bino boza ko kena ko se battre na un leader peureux. Mais non, dans une occupation, il ne faut pas aller à côté, n'est-ce pas, d'un leader peureux. Il faut aller à côté d'un leader fort, dynamique, qui parle à haute voix, qui n'a pas peur, qui n'a pas crainte. Il y a pas occupant. Et ce leader qui parle à haute voix, c'est Nemanda Nsemi. Il y a un leader nini oyo azakoloba haute voix lokola Nemanda Nsemi azakoloba. Moko azate. Mais ceux qui biso toza penda na envie, na volonté wana ko se libérer. Toyebi te mboka na biso ezali ya occupation na occupation. Bazo konza biso na mwa ba minorité ya coalition Tutsi. Alors donc toko sarani toko s'identifier na les grands maîtres de Nemanda Nsemi ou azakoloba haut et fort devant tout le monde, devant Mokili Mobimba. Pote toko akokangola mboka. Yosoyoki Faïla lobby que mboka eza occupé, yosoyoki Faïla lobby que moto babengi politique kanambe c'est un tout Rwandais, osoyoki e na monoko na ye. Ba tata bano. Osoyoki. Yosoyoki Chilombo oyo aza traître. A lobby que politique kanambe c'est un étranger. Azol ba onde ko Kabila, mwana mboka. Et pourtant Hippolyte Kalamba est très bien consciencieusement que non, il est étranger. Tala kokufa ya ndeko na ye oyo wana oyo azalaki mokonzi ya
mapinga ya service ya sécurité ya mapinga ntuti rwande bomoni ndenge azosilisa entourage ya Chilombo. Et le grand maintenant mandase mapesi scénario ndenge bakolekana na Chilombo. Tanga lobaka na Laurent Désiré Kabila kabo ayokaka te. Et sikoyo azoloba sikoyo na likambo etali Chilombo azoyoka pete bokomona scénario pe ndenge kolekaka ndenge aza koloba wana. Bokotuna lobi nini kendo landa video na ye. Landa video ya le grand maître ne mandase. Bokoyoka scénario ndenge ne bakolekana na Chilombo. Mina mona nano peuple matoi mangbongi lokolo eza na bana ya somi ya mboka ya Congo te ya race bantu te na mona nano te. Tika to continuer nano na Congo dietu. La première condition serait tous les droits de se payer tous les droits, je veux dire, de Nemandasemi. La deuxième condition, c'est libérer tous les Makessa Mabondo de Congo qui sont en prison en Ndolo et à Makala. Vous voyez, le Congo central, ils ont envoyé par les voyants Makessa. Kuna soulèvement des ces bandits. Tout, ils ont envoyé. Bah, pesi condition. Condition à Liboso. Bon foot à mon sore à l'agrément Nemandasemi, mais le chef saint de la race Bantou. Mosoro na ye oyo balobaki na assemblée bakwa kofuta na ndenge crime de ya Hippolyte Karambe asalaki kuna na badepte ya Bundu ya Congo na Congo ya Kati. Deuxième condition, ko bimisa tous les Makessa Mabundu ya Congo. Boyebi ke bakangaka ba Makessa Mabundu ya Congo tango bango ba élément terroriste ya Hippolyte Karambe bakenda ko livrer guerre atroce contre les grands maîtres de Mandasemi na kati ya palais royal. Alors donc ba Makessa Mabundu ya Congo oyo ba protéger ka mokonzi na bango. Alors donc, bakangaka bango na tango na batie bango na prison en Europe et à Makala. Alors donc, condition ezali faut ko libérer bango. Ko libérer bango, ko bimisa bango na prison à Makala pe na prison Yandoro. Et la troisième condition, c'est détruire le système de péage sur la route nationale Kinshasa-Matadi et sur tout chemin du Congo central. Troisième condition. Ko panza solo pena en tout cas ba péage wana bati wana na nzelo ezokenda na Matadi. Obiso kozokenda na Matadi tala ba péage etoni. Ba barrière. Obo bengi ba péage, ba barrière etoni. Oleka na barrière il faut futa mbongo. Tala ba fruit ya occupation yango wana. Bomoni occupation. Boko ko tambola librement na mboka na binote. Ba péage uza ko futaka ba mbongo wana. Donc destruction ya ba péage wana ya ba barrière wana oyo batie ezoko nyokolo solo bena ba imboka na nzela ya Matadi na nzela ya kokenda Matadi ba matata bandeko na Congo dia Kati. Et la quatrième condition, c'est remplacer tous les PDG des sociétés d'État du Congo central par les Bakongo. Et la quatrième condition, ezali ba PDG oyo bazali na ba compagnie ya mboka kuna eza ba PDG oyo bazali ba paya ba ressortissant ya ba paya esenge ko longola bango ko tia ba kolomboka. Mais ba mama tata bandeko tikana to telema na onesikoyo. Et puis to tala na revendication oyo soki ezali fondé te. To mekana ko sosolisana no bongo na biso malamu sans parti pinga na za mongala. Naza Mokongo te, naza Mongala, naza Ngombe. Naza Ngombe. Donc les êtres les plus fiers na kati na Équateur, Bangombe, parce qu'ils ont des valeurs morales et spirituelles. Yo ozui société na yo. Yo Mongala ozui société na yo. OK ko installer yango na Congo dia Kati. C'est-à-dire na Matadi na Boma, na Mwanda, oke ko construire, oke ko installer société na wakuna. Kuna na Matadi na Mwanda na Boma, na Songololo, na Kisantu, ba chômeur bazali. Yo tie société na. Sikoyo oke ko tia société na wakuna, o memi ba travailleur ya yo uti na bango na état Mongala,
ok sikoyo pe kotia bango kaka kuna oinstalle société batravailleur na nyonso tu bauti libanda e bakolo mboka bango okozwa bango te mpo baza na misala bakonzi ya société wana bauti na bango libanda me bandeko tozala na mpenza mpe sérieux tolobaka te te biso nyonso tu tozaka bacongolais non pas du tout bato na bato baza na ete na bango ya mabele soyons sérieux bandeko yo mongala oke koconstruire oke kocreye société no na Matadi na Matadi bachomere bazali ebele ya bakolo mboka bakongo PDG kobanda PCC ti na huissier outi na bango na état na Équateur. Soyons sérieux. Est-ce que ezalaka penza? Mais mpo na nini ozwi société yango te okende koinstalle yango kuna na Équateur? Eza lokola un français aye kotia société na ye na Mwanda, société pétrolière na Mwanda. Donc bakonzi ya société wana kobanda PGZ ti na huissier kaka bango tu ba français. Mais sikoyo yo ye kotia société yango na Mwanda français et français ye kotia société yango na Mwanda mpo na nini? Pendant que na Mwanda ba chômeur bazali. Mpo na nini otiki ka société yango na France te? Voilà bama batata bandeko balandi ya Congo. Esenge to raisonnaka lokola bato. Alors dans ces cas-là, condition oyo ezali PDG ya ba société nyonso wana esenge ko remplacer yango na ba Congo ba kolomboka. C'est une revendication système. Et revendication oyo. Et chaque leader ya ba état autonome, c'est-à-dire ya ba province nyonso tout. Bazui revendication yango ba kotisi yango na ba province na bango. Est-ce qu'il n'y a pas un équilibre? Et comment équilibre était? Équilibre kokota te ba mama tata wana. Talazwa par exemple na Équateur, bama tata bando. Tellement qu'il y a l'absence, n'est-ce pas, d'un leader charismatique na Équateur. Boyebi bazamba nyonso tu Équateur. Bateki yango na banana, bateki yango na ba chinois, bateki yango na bapaya. Bateki basusi bazamba nyonso tu na bapaya. Ndenge ezali wana bama tata bando. Bazambo ezali na Équateur eza ko appartenir na bana somi ya mboka ya Congo. Ya Équateur te bateki yango na bapaya. Mais soki tozalaki na un leader na Équateur parce qu'il y en a pas à côté de ma pona ko revendiquer droit ya premiers occupants ya bakolo mabele non ba chinois bakoko somba mabele te bako somba zamba te o ezali destruction ya mabele na biso à côté de ma revendiquer. Est-ce que bon mon leader mon quoi Équateur a terminé pour nater à quoi défendre le droit des premiers occupants, c'est-à-dire il y a pas nation ya mboka Équateur? Personne. Lorsque la province moko boye ezali kozanga soropena un leader ezalaka livré na soro na bango moko bama tata bande. Voilà, bama tata bande ko bala ndia Congo bololo na quatrième condition oyo le grand maître ne manda semi apesi soro pena tuka na baimboka. Mettre les Bakongo comme travailleurs dans toutes les sociétés du Congo central, car les Bakongo doivent profiter de la prospérité du Congo central. Et Sengeli, koti ya soro pena tuka Bakongo na misala na kati ya ba société nyonso tu ya Congo dia kati. Pambate Bakongo esengeli ba profiter na prospérité ya ete na bango ya mabele. Sans cela, le Congo central quitte la République démocratique du Congo et opte pour l'indépendance du Congo central, la locomotive de l'Afrique. Soki bongote, alors donc, ce n'est pas la peine. Tous en akati alisanga oyo, et comment ça va bande qu'on a biso passe. Et sengeli et a droit na bango, ya ko se retirer na kati na lisanga oyo to benga République démocratique du Congo et pote bako akokoma indépendant et sika pi bako konza. Boka na bango pe pona ete baimboka bakoka soro pena en tout cas ko se réjouir na mabele ya bakoko na bango pambate bango bakozala soro pena locomotive ya bana ya kachopa. Voilà, bama batata bandeko bana isanga tima, c'est clair. Bon moto ande ngona bino sikoyo
boyi na ye webi te ya koloba bongo mpona nini nani na mokili oyo leader nini na mokili oyo akotika bandeko na ye banyokoloka ye na bato mosusu amwa kozala leader moko donc mutu ebeba bama batata bandeko. L'exemple que le mandassé me donne esengeli le reste des leaders bakoka kolanda yango esengeli soki bangala baza na ye leader bakoka kolanda mai oyo ne mandassé maza koloba ntango ye alobi ke basociété nyonso tu ya Congo central esengeli ba PDG na yango bazala solo mpena bana ya mboka yo soko oza na Équateur koloba la même chose yo soko oza na Kivu koloba la même chose yo soko oza na Boyomo koloba la même chose na Kasai na Katanga koloba la même chose bamama tata bande ntango kodidi ya moye ezolobaki la loi sacrée de Benakongo eza kolobaki mopaya batekelaka ye mabele te kotekela mopaya mabele te mopaya baluisaka ye mabele alue afutela mpo ntango na ye soki ekoki ya kozonga akozwa biloko na ye azongi alors biloko oyo atongaki bandako oyo atongaki etikali ya yo ya bino bayimboka mais akoki kosomba te mais tala ce qui se passe on vend la terre on vend la forêt de l'Équateur aux étrangers etango oyo baétranger wana basombi bakolo mboka bana droit kotia makolo wana te et on vous donne les idées mpona ke bosapproprier mboka na bino mais bino ozomona moto wana bobenga ye nde fou mais c'est vous qui êtes des fous des voyous des tonneaux vides des imbéciles parce que vous ne réfléchissez pas vous ne réfléchissez pas bato baza ko réfléchir bakoloba que non écoutez notre frère a raison. C'était la même chose en 1959 lorsque Kasavubu parlait des droits des premiers occupants, de l'indépendance. Et Bangala qui était en retard, qui disait que non, mais écoutez, yo yebi kosala tongate, ndenge ni noza ko revendiquer lipanda to kosala ni to kolia lipanda. Bango balinga kaka bazala chosifier na ba mindele, bazwa ka ba miete ko mindele bana ko pesa ba. Et c'est la même chose aujourd'hui. Et voilà les grands maîtres de mandassé Matelemi pour revendiquer le droit du premier occupant, c'est-à-dire que bapaya oyo baye ko konza biso, ba bana misala ya mindele, oto bengi ba coalition touti, o bazo konza biso, et que sengeli ba bima, alors bande ko na biso mosu bazo sala bazo zwa plaisir ya kovanda na bango, ba fanda kaka wana. Po bazo ko zwa ka ba miete. Mais ce que je vais aussi m'adresser à bande ko na biso ba Congo. Tango le grand maître de Mandansemi alobaki no nazwi congé na makambo etali politique bokomaki korevandike nasepelaki na audio ya ndeko na biso ya mwasi asalaki abi non mais bakongo bakomi komirimiri non mais ye azali le sel oyo abundaka mpo na biso mais ndenge ne ase retire na politique. Et tant que le grand maître mandassé mazongi susu na boy politique, a komi sikoyo kobunda kaka bango kaka. Oh non, modèle wana yaza kosala eza malamu te, bo komi susu kolobaloba. Ane si quand to se poser la question, na nos frères ba kongo to ebite soki bango penda balinga eloko ni ba mawa tata wando. Tango le grand maître aza koloba makambo etali bolamu ya bakongo ba oyo banani oyo benga ba notable. Tango le grand maître aza ko attaquer Hippolyte Kanambe, c'est un tout rwandais pour na kolakisa ba imboka que nous ne pouvons pas continuer ya ko konzama na un tout mopaya ba faux notable, des faux notables. Oh bah ebi ata
hein, bokoko na bango te. Bake bakasali ikopa alobi non, nous ne sommes pas d'accord. On est allé outrage contre le chef de l'État. Outrage. Bazo benga mopaya chef de l'État. C'est pitié bama tatabano. Mopaya tout Rwandais. Chef de l'État. Bazo benga epe na kombo ya Lokuta. José Kabila kombo ya Lokuta un faux Kabila. Hippolyte Kanambe. Alors donc bango bakende côté ya mopaya contre ndeko na bango. Et tant que le grand maître de Mandassé m'a côté dans la prison, il commençait maintenant à murmurer. Oh non, non, il était le seul, on va défendre Bisso, etc. Donc, bande qu'on a Bisso, Congo, bazo ko pesa signal fort T na ba mabota mususu. Et mabota mususu bazo la pongi, bakola la pongi na signal ya mabe, o bango baza ko pesa ba mama tata bande. Et c'est que vous pouvez signaler fort. Ne Mandassemi est le seul leader charismatique où Azako Bundela vos intérêts principaux. Ba intérêt nabino, ba intérêt vitaux nabino. Mais moto Azako Bundela ba intérêt vitaux nabino ba simba kaye solo pena lokola lik. Bon, Kenan Liban, je vous ai toujours donné cet exemple. Liban, bazana mokonzi na bango, Nasla. Il y a Hezbollah. Mais Botan Ndenge, comment est-ce qu'il est protégé? Regardez comment il est protégé. Soka lobi kaka, momoko. Tout, balanak. Comme un cadavre. Mais pas la bisote. Oh non, ngana ko la nero ko la cadavre te. Mais oyebi nini? O ko la nero ko un cadavre te. Oyebi nini? En matière ya spiritualité oyebi lokote. En matière ya politique ya mosuno oyebi lokote. Mais si ko la nero ko cadavre te oyebi lokoni. Ba muso non mais sengeli ne Mandassé mazaka na ba conseiller, mais conseiller bazalaka oyo à l'équipe peut-être na président Mayele. Ndi akozana conseiller wana pour appeler ça Mayele azana ango. Mais tout ce que nous avons na kati ya Congo que de brakata. Mais on va la conseiller en Mandassé mindengeni. Bama tata bande wana isangato. C'est pour ça le gars maintenant Mandassé manoba que non. Moi j'écoute que mes hiérarchies na mokila molimo. Il a raison. Bato bozo tamba lokola ba nyama nyama. Bongo siko bokoza la conseiller ya moto ya l'équipe bino ndengeni. Pour conseiller ya ko pesa ye ayebi des makambo yo za koloba. Avant même au fungola mbanga na yo ya yebi des makambo yo lingoloba. Bon yebi sanga sikoyo conseil nini oyo moto atuka ba mata tata le boli misanga na sekana no mwamuke bandeko balobaka bongo na tala bango ti mais c'est pitié. Et vous trouverez même quelques-uns qui sont dans Bondulia Congo qui disent ça ba mata tata bande. Hein? Pendant que lui-même dit que suivez-moi comme un cadavre. Ce qu'on appelle sur ordre landa ordre. Kenan na Iran ayatollah Khomeini, quand il ouvre sa bouche, appelle ce mot d'ordre et tous les Iraniens suivent. C'est comme ça, maman. Dans un monde où ils ont la compétition, dans un monde où ils ont la frottement, dans un monde où ils ont la combat violent, bozo bosana ke na Congo, on nous mène un combat très violent. Tara ke nous la biso mon paya ko Hippolyte Kanambe ba ya ko imposer biso ye na mutu amboka et a régné pendant 20 ans. Et balinga kende te avant na kaka wana. Azonga lisusa konza lisusu biso encore 20 ans mususu. C'est-à-dire que les étrangers nous imposent une violence énorme. Un combat très meurtrier. Et que soit tosali kebate to kozala détruit décimé. Mais pour na été to kozala décimé et c'est to zala pembe na un leader fort qui dit tout haut là où le petit peuple parle tout bas. Bama tata bande. Moni ba revendication yo le grand maître azo sala siko. Soko moni kaka ba mbwana bango ba komi kobima. Lobake bato bazo konza biso bazali na interdiction.
soko monika ka ba etambu alias Eliezer ba komo bima kokende oyambaka ba député moko bopo atuna mituna epola na ba député wana ya Congo de Akati lobake kuna basi batindi ye po baza kopela moto mama tata bana parce que ba etambu Eliezer bazali au service ya bapaya wana soko monika ka ba tesoro ba komi ko bima na ba bulletin soki ya ndenge nini ya paye etc bama tata bandeko lobake kuna epa bapaya ezokopela moto bazwi mbwana bango matezolo batindi ye mpo abanda sikoyo koloba. C'est comme ça bama tata bandeko soki bomoni soki bocomprendre systeme ezoleka na kati ya Congo bama tata bandeko bokozala ata na moindre hésitation te ya kokombattre yango bama tata bandeko biso toyebi bango nyonso wana bama tata bandeko soki omoni bamwa bambwana bango bakomi kobima bakomi kokende kozwaka bandeko na biso ya Congo central bakomi tuna mituna ebukana wana lobake batindi bango deja tambwe alias Eliezer kende zwa député oyo akende aloba po ta distraire baimboka adistraire bana mboka alors bana mboka bokoya na distraction te heureusement ke Congo bololo ezali mpona koeveye bino bama batata bandeko mpona kolamusa bino etokobundisa bango ti jusqu'à la dernière moire pinière bama batata bandeko tokobundisa bango lokuta na bango ekozwa nzela te soko omoni kaka bana misala na bango lokola lokuta na politike ya moto kabongo alias Israel soko oyoki kaka kozwa bato bazali contre ne manda nsemi akomi kotia bango na plateau po te atuna bango mituna ebukana wana po te bango mpe bafungola baimboka lokola mpe balandaka omoni bakongole balingaka kolanda esika lokuta ezali mais baloba bama tata bandeko ya une chose majorité n'est pas égale à la démocratie la majorité n'est pas égale à la démocratie. Je me souviens encore bajournaliste batunaka Mbuta Kasavubu à l'époque abi que maintenant Mbuta Kasavubu monsieur Kasavubu bino bozali minoritaire na mboka misiko omoni te ke barevendication ezosala ekoki koaboutir te na démocratie donc c'est la majorité oyo nde ezalaka na voix alobi me nzona par exemple na école soki batuni obi 2 plus 2 ou bien 1 plus 1 égale à 2 alors minorité balobi égale à 2 alors majorité lobi égale à 4 bon donc tolandaka la majorité parce que bango balobi 4 biso tolandaka bon parce minorité balobi 2 donc totika yango vérité oyo ezali vérité bosembo ezali bosembo totika bosembo esika ezali voilà bama batata bandeko banalisanga na timati biso tokoki kolanda donc médiocrité oyo ezali na kati ya bato ebele wana te bama batata bandeko biso tokolanda yango te balobi pilipili ya moke eswaka awa na Congo bololo eswisaka bato tolaisaka bango pongi te na baokipa wana balalaka pongi te bien ke bandeko na biso balandaka bato ya distraction wana babolokuta na politike balandaka bato ya distraction wana babosembe o bakoti na kati ya distraction o balandaka bato ya lokuta wana oza na kati ya epa ya tambo ya alias Eliezer bato bazosala na occupation. Ce sont les gens qui travaillent avec l'occupation. Alors donc vous croyez que non bango nde bakozala na elonga na kati ya mboka te lokuta ekotika lokuta e bosolo ekotika obe bosolo et c'est bosolo oyo ezwaka toujours dessus na lokuta bama tata mande donc
yango biso tolobaka toujours que qui vivra verra. Oyo akozala na bomoi akomona bamama tata bandeko. Voilà un peu bamama tata bandeko oyo nakokaki solo pena en tout cas komemela bino na poko na lelo na après-midi ya lelo. Donc Congo central ezali sous contrôle. Sous contrôle na bamikengi, sous contrôle na force de défense Congo. Bapesi condition na bango. Les grands maîtres en émandation bapesi condition. Ce qui va condition on ezali donc réalisé. Alors donc adieu la République démocratique du Congo et vive l'indépendance du Congo central. Alors natango wana mwana na mwana bendana bama tata bana parce que sengai kuto bango ete la création des RDC ezali création ya bakoko na bisote ezali création ya bacolonialiste et bango basalaki yango mpo eza na bénéfice na bisote mais basalaki yango mpona ete profiter na bango et ils ont profité de ça énormément, ils ont fait des bénéfices énormément bama tata bandeko biso totikaka kaka kolela bilelo matondo mingi na bino banso o bolandi biso donc tozozela un mois information nyonso tu oyo ekokomela biso tokopesa bino bamama batata bandeko balandi ya Congo Bololo. Alors donc soyez l'écoute ya Congo Bololo. Que le Seigneur la Congo vous bénisse tous, bénisse le nom de Semi et bénisse la République du Congo. Come on.